wenge muzika Maison Mère TV bola na yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werrason réalisateur na bino Johnny Milongi balobi defate ye mutu azo yiba ba image partout azo ya na ngoto ye bato bato to kusutuka kaka avance ya TGV Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traiter osa mutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya fise Johnny Milongi batika yo. Yeah.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Oh,
100% Wenge Musique à Maison Mère TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyoso ezali ya Werason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defaté ye mutu aso yi baba image partout aso ya nango toye batoye batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traité osa mutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya fusée. Johnny Milongi batika yo.